Na fête à Mama Biomba, Cour suprême de la SAP, danger. Les beaux kilos. Surtout, on a la suprématie, on a beau kilo. Grand prêtre mère, il y a beau kilo, tout y a monde. C'est ça. Il y a un moment où il y a Coco Touzaï. Voilà. Il y a Coco Touzaï, dans danger, on s'en mais le roi, il y a Cour suprême de la SAP, il y a un bomba, il y a suprême na kati. Voilà. La suprême, il y a na kati. Il y a un monde qui nani, Shadrach Yaga. Beau-frère. Shadrach beau-frère, pas dans la suprême. Il y a un monde qui est na suprême. Il y a un suprême, il y a na kati. Donc c'est la suprématie quoi. Donc danger. Mais Coco Touza et Bombiango, pour ça la bien quoi. Kitoko trop. Christian Shoga, mère et Bakata Vimbo. Ça lui bien. Okay. 50 ans yango. Elle n'a eu que fêter les sous 60 ans nanga ina bakoko nanga. Nde balobaki mama lokolo fêter 50 ans. 62 ans biso tokosalela ngana ko fêter les sous 65 ans. Nde yango moni na bengi kaka bato ya ngai ya kati na bito za awa na ndako nde yango lelo tokozala menani bato bayete elle nani kokite donc photo na ngai ya 50 ans yango wana donc préparation ya fête yango tozosala tozozela bato baya mais biloko nyonso esi ekomi déjà prête tozozela kaka bato baya okokisa baage oyo eza facile te kozala na nzambe elongo okokisa baage oyo soki oza na nzambe te atuka mpona kokokisa age oyo eza pasi oyo nde préparation na biso ya boye tozozela kaka bato baya komisa makambo eza donc bana na ngai na bakoko na nga nde basali nga surprise na 62 ans naza na esengo ya kosakana te mpo na 62 ans nzambe apesi nga nano makasi malgré kobundisama eza mingi me elongo eza kaka talaka ndenge nazali mama ya 62 ans nzambe azopesa ngai elongo yango nazoremercie kasi nabengi mpenza bato na nga oyo ya kati ya mpo lelo tocelebre 62 ans nanga asuivre kitoko makasi kaka emaya kutu azobanda kuna kwani bengi Hello, I'm Miss Jojo Raissa Vambili, Indiana from DRC. Raissa Vambili, Mamou. Yes, I. Excellence Gentini Mbaka. Allez, vas-y mon frère. Allez, Katago, yaya, Katate, Maître Junior, Nelly Kizaza.
mesdemoiselles, messieurs, distingués invités, bonsoir. Au nom de celle qui nous réunit ce soir, qui n'est plus à présenter, moi je l'appelle Excellence. Puisque ma Excellence, tout le monde a, mais Excellence, c'est la rendre dans le sala. Nous avons sali le sala, et mon ami, c'est en ce moment-là qu'on l'appelle Excellence. Quand on appelle Excellence, Biomba, Oyo Batunion Sobaebi, et à son nom, nous avons souhaité la bienvenue. Et dès que Seigneur tout honneur, nous avons bandaté sans que tu remercies Kolo. Et en gros, nous avons l'économie sur guerre pour remercier Nzambe. Nous avons les membres pour bien aimé, ça laisse moi, et on compte à ça, il faut que nous bana baleki bayaya ba mama okutani pona litabumo pona tongo na lelo akoko na lelo oyo etali anniversaire ya mama na biso mama Biomba Zambi azwa lokumu pona yango po ete kokokisa 62 ans d'âge pour remercier Zambi na oyo asali pona libota oyo pe pona mama Biomba po ete avec 62 âges bien aimé. Les années c'est moi mini en moi biso nyoso ko remercier le Seigneur pour qu'il a sa présence de pour la tenir jusqu'à 62 Seigneur et honneur au Dieu Père de gloire à notre Seigneur à tout ça n'est pas dans le pays et ton Dieu on a encore dans le nom ya où il peut être soit le coup maintenant Dieu de gloire pour le Seigneur ça pour la maman biso batterie on a 62 ans d'âge Jéhovah dans votre poussée sur le pain dans la bonne on remercie au Seigneur Jésus oui que nous avons enlevé au nom de Jésus. Amen. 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 Yahweh papa merci pour être libre à passer pour s'incliner pour la beaucoup misère pour tout pour la combo d'ailleurs. Soit le coup maintenant au Dieu de gloire. Et après avoir remercié Nzambe na occasion oyo apesi biso lelo oyende mopesi pema asali ete tokutana lelo mais toye awa pona circonstance wana ezali ya anniversaire alors chaque fois basengaka ngai na présenter Excellence nazalaka na difficulté nalobaka que non pour la présenter il me faut au moins 2 jours pona soki nalobi mpenza na circonscrire ba œuvre ya maman et aux ozwanga 2 jours c'est pourquoi nalobaka nakoka kopousse ezali kombo na ye to kombo na ye frère kombo na ye ezali Marie Claire Omba Ochudi c'est une très grande dame du pays et avec des multiples casquettes. So, il a levé multiples casquettes. Azali femme d'affaires, Azali femme de cœur, Azali femme de tête, Azali femme Azali mécène culturelle. Donc, donc il suffit qu'à la totale amir nae pour remarquer que non, moyen de représenter sous ce Rosaladem. Donc, par diplôme Nyonswana, présentation nae, c'est une femme vraiment complète puisque c'est une femme mariée, qui était mariée, qui est veuve aujourd'hui. C'est la veuve du défunt papa Dona Okuka qui nous a quittés, donc paix à son mémoire. Et elle est mère de plusieurs enfants. Elle en avait 7, elle en reste 5. Et Azana, ma petite fils, tous mes petits enfants et belé. Donc plus de 11, s'il faut en compter, c'est plus de 11. Et bref, l'essentiel est à Oyo, à Koutani Sibiso Lelo, à Kokisi
62 ans. Donc ce n'est pas facile à passer par étape nyonso ya mwana titi lelo azali grand-mère et azana 62 ans. C'est vraiment une occasion ya kotika bongo te et que il faut vraiment to festoyer na ye to sala de cœur na ye pour to accompagner na ba jour na ye ya suka pona kotala ndenge nzambe azali kobatela biso mama et pona kosepelisa mama bana bakoko na ye babongisaki bayembela ye mwa nzembo ya joyeux anniversaire. Ceux qui bazali prêts, bakoki kokota. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, bébé. Joyeux anniversaire, pour ta main et l'amour, pour ta main et l'amour. Pour ta main et l'amour, bébé. Pour ta main et l'amour. En anglais. Birthday to you, happy birthday to you, bébé. Happy birthday to you. Merci, merci, merci. Uzali kwa muzuri, uzali kwa muzuri, uzali kwa muzuri, uzali kwa muzuri. Zalana, mon message. Na kotala ba oyo nyonso base rapprocher mpona koya kosepela elongo na yo na anniversaire nayebi te soki oza na mo moko ya moke kabola na Bon, message mpenza eza te nzambe apambola bino lelo bakoko na ngai na bana na ngai basepelaki basepelisa ngai mpona mosisi 62 ans me na ngai moko napetaka 50 ans nalobaki na kofete lisusu 65 ans me bango bamoni kaka ke meme na biso mama na biso apase na badifficulté ebele bamaladi nzambe apamboli ye akokisi 62 ans tokosalela ye mwa eloko moko ya moke yango nga mpe namonaki nalobi boye lokola bana na bakoko na nga balobi basalelanga mwa eloko ya moke nabenga baoyo bazalaka pembeni na nga baoyo nasepelaka na bango mpo tosepela na bango elongo yango nasepelaki kobenga bino lelo mpo toselebre fete oyo bana na nga na bakoko na nga basali nga surprise bakanisi na Merci. Yakosala ete tozala pembeni na yo 62 ans ezali kabo eutaka na nzambe mingi bakoma te yango mama totondi nzambe elongo na bandeko tolobi joyeux anniversaire. Maman, c'est une grande message à adresser na bébé na maman. Nous sommes tous réunis pour te souhaiter un joyeux anniversaire. S'il vous plaît, nous pouvons suivre les petits enfants. En ce jour si spécial, nous sommes tous réunis pour te souhaiter un joyeux anniversaire en tant que notre grand-mère. Nous avons voulu et choisi ce jour pour exprimer notre gratitude et reconnaissance de tous tes bienfaits envers nous. Jusque-là, tu as toujours fait preuve d'une mère formidable dont on est tous très fiers, une mère qui est toujours à l'écoute, une mère qui sait bien souvent ce qu'il y a de meilleur pour vous. Une mère qui nous conseille, une mère toujours aimante, sans oublier une mère commerçante.
dont la mission durant ta carrière est une vraie réussite et bien remplie à la vue de tous ces diplômes et mérites autour de nous. Pour finir, je demanderai à l'Éternel de te garder aussi bien plus longtemps sur terre afin de pouvoir continuer à manifester ta gloire qui est en toi pour une fois encore. Joyeux anniversaire et fructueux anniversaire, Néné. Bravo! tozali kokobaka na programme na biso mama bino bali kovanda Ah, não vou se ver, Sônia. Jamais. Quem vai ver? Bonsoir, Machado.
Medina Backstreet Boy. Ah, Marquis le mannequin. Kienanga Doudou Matupi. Théo Kabongo. La belle Laetitia. Pied garde-robe José Kabila. Melissa Chamba. Gino Séduction. Nakukufana ngai pamba e papa e. Nakukachwana ngai pamba e nazua e. Napesi yo motema omoni ngai pamba. Napesi yo bolingo omoni ngai yuma. Mwasi ate uzangi mosolo opesa ye bolingo ekosala yebe. Aina lembi bolingo akuswana swana na lembi ye. Oh, aina lembi
Maman, c'est ma quartier. Mama yangu na kuheshimu, mama yangu na kutaka, maana na wewe ulinipenda. Mama yangu na kupenda, mama yangu na kuheshimu, mama yangu na kutaka, maana na wewe ulinipenda. Kila siku wewe watushughulikia, kila siku mama wewe ulitupenda. Tunapoachiliwa na watu, wewe unakuwa juu yetu. Mama yangu sijue niseme nini, mama yangu sijue nikutapeje. Kweli watupenda mama, oh I love you. Mama yangu nakupenda, mama yangu nakuheshimu, mama yangu nakutaka, maana na wewe ulinipenda. Mama yangu nakupenda, mama yangu nakuheshimu, mama yangu nakutaka, maana na wewe ulinipenda. Tunakula kila siku sisi, tunavaa mavazi nzuri, mama yetu anatupenda. No mama, wewe ni mama mzuri, wewe mzazi mwema, nikutapeje mama? No yeah mama, mama yangu nakupenda, yeah mama yangu nakuheshimu, mama yangu nakutaka, maana na wewe ulinipenda. Mama yangu nakupenda, mama yangu nakuheshimu, mama yangu nakutaka, maana na wewe ulinipenda. Nakupenda mama, nakutaka mama, nakuhitaji mama, yeah, yeah. Kila siku mimi nitakuheshimu, kila siku mimi nitakutii mama. Ulinichunga tangu niko mtoto mama, yeah nakupenda mama yangu, nakupenda, nakupenda mama yangu, nakuheshimu, mama yangu nakutaka, maana na wewe ulinipenda. Nakupenda mama yangu, nakupenda mama yangu, nakuheshimu, mama yangu nakutaka, maana na wewe ulinipenda. Mama, hii nyimbo yako mama, Doro Kabesha. Hello, I'm Miss Jojo Raissa Vambili, Indiana from DRC. Raissa Vambili, Mamou. Yes, I. Excellence Gentini Mbaka. Allez, vas-y mon frère. Allez, Katako, yaya, yaya, lolobi, kokata, yaya. Katate, maître Nelly Kizaza. Tobina, descends ma PD. Descends ma PD. Descends ma PD. Descends ma PD. Formula Duka, c'est Bino. Allez, salam, on est dans Papa Limea, Bakima Banza, Papa Kamalkom. Revive Tila. Allez, tu dis qu'on est tous, tu dis gaga. Maître l'homme, Gémina Paris. Descends ma PD. Descends ma
Ismaël Franck Kassa. Claudine Teso Washington. Milton Station Kanda Vendeur Chocolat Chaud. DJ Escobar, Iris de Cavé. Sati Abissili Erika. Night Club Guasuma. Est-ce qu'il y a yo? Eric Guasuma. Yes, est-ce qu'il y a yo? Chez Tema, mon kilo mon baba. DJ Franck. Le vieux Richard Kabala. Club. DJ Virus. Nakare Club. 3000 ans. Et Fomi. Chez eux. Natchétière. Dominier. Richard Mamba. Parfait Baloka. Oyo sonjaki komemela mama na biso moi quelque chose akoki kopase azali awa bakoki kopase baremettre un cadeau et puis baprofite mpe tosali prise ya bafoto malamu bavivre na ye baoyo baza na babienfait ya mama bakotémoigner après remise ya bakado. Merci. To bandi bao bana ba cadeau na bango bakoki kopusana baya koremettre.
Donc, balai qui nous va représenter. Waouh! Oui, remise, nous avons la remise à un témoignage, donc partager gâteau. Il y a anniversaire, il y a 62 ans, il y a Mama Bio. naza mama évangéliste Longombo Yohane Adel. Nazo témoigner mpona Bioma. Biso lokola na Biomba banda bomwana. Biso nyonso na Kindu Manyema. Bato bana ya cité Lumumba. Donc na Biomba baboti biso. Ba maman na biso baboti biso ensemble na mama Kibibi ye wana za sima kuna Kibibi Elizabeth biso nyonso tokoli esika moko na kanisa lisusu toza kokende na rivière na biso ya Kindu babengaka Mikelenge nde kuna toza kokende kosukola mai bilamba biloko toza kosala na Biomba ba concurrence ya konika banzungu soki toke kuna mutu na mutu tala nzungu ya nani ya banani peze zongenga ya niki biso toniki tozotala kaka amonike ya ye enika mi peza makasi te azongi lisusu kozwa zelo onika peza banzungu concurrence ya konage na kati ya Mikelenge. Alors en tout cas lelo peza na ndana esengo presque biso nyonso kaka ba 62 ans eza likambo mpenza ya kitoko makasi puisque banda tokola biso nyonso na mama Kibibi aza nsima na nga kuna toswana te tokunda te tosalana mpe mabe te tokola banda bomwana toyokanaka kaka ntina ndenge tokomi mikolo na bana na biso toboti toyokanaka kaka nanu tozwa problème te bakoloba o tala bango kuna baswanaka en tout cas bolingo mpenza ya solo tina kimukolo tozolingana kaka ya mwana vraiment naye kotémoigner Biomba nayoka bato mosusu balobaka Biomba boye Biomba ye nzambe apambola na kote ya commerce abandi yango lelo te biloko nini Biomba ateka te Biomba ateka makala Biomba ateka biloko tu alors soki ekomi ntango nzambe apamboli Bible elobi nzambe alobi Bible elobi du fumier il relève l'indigent de la poussière il retire les pauvres et il les fait asseoir avec les grands du pays. Yango na Biomba lelo ata soko akomi na niveau ya komi Biomba ayebi kosala commerce banda bala na ndako ya papa na biso toza kosala eloko te puisque tozaki na bapapa bazalaki na bamoyen mais na ndako ya libala Biomba bandi commerce na ye yango wana nzambe apamboli ye lelo bato bakupe normalement bakombo na ye ezali Biomba Marie Claire na lingala Yaomba. Alors bato bayebi swahili te nde balobaka mama Biomba neti okoloba ya mama Omba donc basangisaka makambo mibale normalement soki obengi déjà Biomba ezali obengi déjà kombo ya Yaomba. En tout cas nga nasepeli mingi ngai kutu na Kibibi aza kuna bolakisa nanu ye nde toza na esengo koleka sikola na Mikelenge ti lelo toza toujours ensemble yango wana vraiment nzambe apambola Biomba tomona bakoko ya bakoko nzambe Biomba
nzambe apambola yo tolinganaka na bomwana tolingani na kimokolo ti mokolo nzambe akambola biso tokontinue ka kolingana ntango mosusu elekaka boye bomwana totamboli kindu mobimba bino mibale alors toza na surprise eza ke koko moko ya biyomba alingi atémoigner. Amen. Donc, sikao pesaki nanu bakado to baza nango bakoki koleka tokobenga baoyo baza na kado baleka ezali ya partage ya gâteau ya 62 ans ya anniversaire ya mama na biso tokoinvite sikoyo mama aleka mpona gâteau na ye ya anniversaire abo nyonso bazali bakojoindre biso awa na kati mpona partage ya gâteau ya anniversaire. Famille ezalaka boye lelo naza na esengoyo ateko bandimonanga bayeko moringa oza peut-être biso nyonso age moko me ye akoki ozala leki aza leki Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G.